Mobali ya bato. Ntango nalobaki na début ke Karine Mokonzi abaki akobala mobali, akobala mobali ya bato te, bakobalana te parce que yalinga eloko wana te, mais ya accepté. Mais lokola accepté et après ena moto mosusu, donc soki asali yo eloko, il faut orépliquer mbala. Nani asali moninga eloko? Bango moto babandaki ti, parce que bango moto babandaki kotia komba Karine. Karine Mokonzi avanda na kimia kaka, bango na feti wana baofinga Karine. Eza nango kaka simple feti moko boye, babengisi mwa 4 2 personnes, bakutani, bafestoyer. Donc disons nakoloba te ke o nga obenga eza non événement. Karine ana mwa dire aloba na libala wana, akoloba mpe eloko mo mabe. Tant que qui aloba mama? Akoloba mabe étant que mama, étant qu'une mère. Oh. Karine Mokonzi, Grâce Temo aza mwana na ye, adoptaki ye na kati ya palais, parce que ntango bandomona, ntango ovaa na mwana moko boye, ovaa na palais, abela, asala tu, yo moto ozwa en charge. Combien de maladi Grâce Temo abela na ndako ya Karine? Fête ya Grâce Temo eza place émission, bato mosusu bakokufa après fête. Poison et poison na poison. Oh. Feti wana, donc nyonso ezalaki wana na masanga na biloko, poison na poison. Zalaka na Nzambe mpo ozala mvi nde baza bongo na feti wana. 3 mois plus tard, bogarde mission. Wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka, asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Les formes appellent, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend laquelle vous nous captez en ce nettement. Bienvenue dans votre émission Info Perso, vous le savez, cette émission est la socio-culturelle qui est là pour parler, recevoir des artistes et musiciens, des artistes et comédiens, recevoir nos confrères concerts pour parler par rapport au par rapport aux actualités. Mesdames et messieurs, vous le savez, l'actualité dominait notre consoeur Grâce Temo la depuis hier, civil les hier et salle otobengaka fête na kati ya salle, soirée ezalaki mpe hier, c'était très bien passé. Mais tolali, tolamuki, remarque sur qu'il on a vu des vidéos, des émissions de notre consoeur aussi, Karine Mokonzi la baronne. Elle a parlé, elle a précisé que noko wana, soki azalaka na ye, so noko wana abandaka kolinga ye, et créez-moi confusion ebimisi Karine Mokonzi jalouse. Mais je suis passé dans votre émission, je dois partager cette situation avec moko ya Karine Mokonzi au nom de Fenek Mokonzi, oyo toyebi comment ce monsieur azalaka na Karine Mokonzi. Tomeka koyoka avis na ye par rapport à réaction ya Karine, parce que et créer polémique na kin, même na kati ya fête, bato baosala bainterview par rapport à moi, circonstance ya fête, mais barépondre Karine, ça veut dire que bato baa na candidat préfète oyo bokomona baémission kozala bato bakolobela situation. On va essayer de parler avec Karine Mokonzi et Fenek Mokonzi plutôt. Restez connectés sur votre chaîne Congo Victoria. Mesdames et messieurs, laissez-moi remercier notre équipe qui travaille toujours vraiment fort et mollet. Merci à vous, Guy Solo qui est derrière la caméra. Là, je vois encore elle et prof Moïse, ils ont contrôlé toujours dans ma machine à montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Moni Rossa Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci aussi à vous, Archevêque Le Bobo, qui me suit depuis Paris. Et Varis Abdallah, bientôt retour à Kinshasa. Souci Ballon d'Or. Maman Paradis qui me suit depuis Brésil, bientôt retour à Kinshasa. Pour clore, Kenouas, garçon de la ville. Ils sont le fond la biso, qui a mis de parler avec Fenek Mokonzi par rapport à cette situation. Là, je dis bonjour, Fenek Mokonzi. Bonjour, Amiral Chamala. Bonjour, na, ba, la Chine, na Congo Victoria Télévision. Donc, na bino ya trop, na moni bongo la Choupette officielle aotala biso sikoyo, mama Ariete FMI maleo ezalaka moko na Londres, maleo mama Djidja na salon Bercy. Namoni bongo mama Chocolat Chaud na kati ya Paris, mama Chocolat Chaud, mama na terrain na otala biso. Namoni Raimada Mkusi ya talo, Raisa Kashama epe na moninga mama Chocolat Chaud baotala biso sikoyo. Nalingaka bino vraiment ya trop. Merci na yo. Donc baquestion eza epai na yo. Bien, eza bakoto. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est lui, chef Fennec Mokonzi, autour moi par rapport à cette situation. Et on va essayer de toucher par rapport à la production. Ferre Gola a créé polémique phare avec le roi de la forêt. Ferre Gola crée encore polémique. On va chuter na makambu ya matanga ya notre artiste Papa Kadiombo oyo corps et tout malelo. Fennec Mokonzi, boni boulot, boni makambo. Ouais, boulot il est très bien. Donc mikolo bat ba mesana ba mesana nga mikolo na magazine TV5 ya Congo oyo eza idéologie, inspiration ya Fennec chef Mokonzi. Donc nayebi ke batala yango vraiment ya trop busa mpena tozosala. En même temps, chef Fennec Mokonzi na signé contrat mikolo, naza na chez Mokonzi officiel. Donc soki olingi omona ngai, oleki na chez Mokonzi, na chaîne ya Karine Mokonzi, okozwa ngai. Soki oleki na Fennec Mokonzi yango moko, okozolanda mpena TV5 ya Congo. Donc kuna mpena totiaka na TV5 ya Congo, na chez Mokonzi, na chef Mokonzi officiel, na chaîne na ngai totiaka magazine chez Karine nde toyambaka mpena bainvité et tout. Donc c'est ça. Voilà, Fennec Mokonzi, tout ça droite bit na yo. Mais na contrôler image ya bafête ya sœur na biso Grâce te mona. Moni ote Fennec ozalaki invité te. Oh, bon, il fallait kaka nakende. Elobi te kaka bato to bazalaki na fête wana nde balingaka ye. Parce que babengi fête wana eza fête ya presse, mais tomoni ba Fennec. Eza fête, eza fête ya presse te, eza fête ya panzu. Eza fête ya panzu. Oyebi ye yango. Oh. Noko no wa moto na biso te, na nga pena. Donc donc eza fête ya panzu brillant. En tout cas, félicitations na ye, na félicité ye. Donc moninga abali, sepela. Donc bacourage, bacongratulation nde babaka na anglais, baparabéns nde babaka na portugais. Donc brillant asalaki fête na ye panzu, abengisi bato oyo amonaki akobengisa wana. Et puis baconcert na biso, bachroniqueur, chroniqueuse bamonaki yango lokola lola moko boye. Tala kaka, baretrouvaille ezalaka te. Donc fête wana nga amonaki yango ezalaki lokola fête moko barèglement des comptes. Donc règlement des comptes, tozana malembe na mona ozoki vite fait. Fennec Mokonzi, quand tu dis ayaki fête ya barèglement des comptes, tu peux faire allusion à quoi quand tu dis comme ça? Ntango naloba fête wana eza fête ya barèglement des comptes, bato faut allez-y comprendre. Omoni, bandeko na biso ebele neti nga na pièce rare. Nga mpena amiral Chamala, nayebi kaka tozalaka no mwa mingi na Bandal awa, mpo oza pire, yo oza mpena ya kati quoi. Mais so oza ya kati te, tosololaka likolo likolo. Nga mpo mona nga eza rare, mais bango sikoyo mwa bato moko boye baluki bamonana, deux ou trois personnes basala moko nde bakutanaki wana, bakutani. Mais eloko naloba, elobi te ke bato tu bazali na fête wana nde balingaka panzu. Bato tu te balingaka ye, baennemi ne mpe bazalaki na fête wana, bajaloux e bato tu bazalaki wana. Donc fête eza place oyo esangisaka mitema tu, mitema mabe, mitema malamu, bango ndoki mpe kaka wana. Kaka wana. Moto na moto, moto mosusu aye mpe na mission na ye. Biso sikoyo tomona déjà de loin, na visaki yango déjà de loin, nga na visionnaire na aigle. Donc na oya te. Côté côté organisation, comment tu as vu l'image faite côté non organisation? Tu as trouvé ça comment? Non, organisation faite ezali bien. Elo nasepeli kaka programme nde basalaki. Babandi premier jour, bakendaki kotala bango na famille. Après 2 jours, bakendaki, basalaki coutumier. Après jour moko bao civil. C'est bon, donc eleki nango pepele, c'est ça, basala yango vite fait mpena. Donc na elo mpena nasepeli nango kaka yango wana. Kota bacamarade na ye, des gens balobi habillement ya bandeko na ye oyo tokobenga baconcert na ye, pour ne pas citer le nom de bafille oyo to wana, parce que nga alinga kotanga bakomba bato te. Bafille oyebi bandeko na ye oyo basimbaki kota organisation, oyo babini, oyo bagere, babi habillement na bango ezalaki madini te fene. Kasi eloko nalobaki yango wana. Donc eza place moko bayaki mpona koluka mpe bacope, disons. Donc baye mpe koluka bacope et tout. Donc talaka, feti esangisaka bato ya bagenre tout, esangisaka bato batendance tout bazalaka wana. Eya na moto mosusu, ela bafie ebele nde baza na bakanisi bazwa mabala lokola Grâce Temo. Bazwi te. Bazwi te. Ebele bayaki wana, bayaki mpena ke mpo baya kozwa akuta mpe na jo moko boye mpe alinga ye kaka le même jour wana. Mais nasepeli banoko yango, banoko mpe bazali bacharisme te, batulaki. Tala mutu so mutu yo oti mpena chez bino, papa na bino bamoni yo ndenge obimi. Soki mpo vanda na ndeko na yo, bamoni oka nde obimi bongo na elamba moko boye moitié ni obimi na yo bongo, okende ofete moko boye. Donc okende baintention nini? Danse tomoni. Danse ebinami kuna. Tala bato mo baza na bagato, baza na mibali te, bagato ya mo baboga lokwa yo. Donc so bamoni oyo kuna, bakokomisa gato na ye. Donc talaka, bakembaka kote eloko wana fort. Soko baye kokuta na mwa retrouvaille mwa vite fait mpe koleka mpe na ndenge ya tunnel et tout. Donc mpena nayisa bango, donc bacourage kaka na Fenek Mokonzi, tozala droite bete na yo esika mama likambo ezali. Karine Mokonzi la baronne, sœur na yo, bato batala biso de partout, bayebi comment ozalaka na ye. On a suivi l'émission, Karine Mokonzi a parlé par rapport ya noko oyo aza na Grâce mobali, soi-disant bazalaka na ye, soi-disant noko na banda kolanda ye, Karine kuta bwakisa bwakisa ye. Pourquoi Nathan oyo Karine akoki kosala eloko wana aussi longtemps qu'il y a so asali yango ekobimisa jalouse, bato bakofinga jalouse, esalima bien te mon par rapport à ça? Te, omoni, mafuta mafuta ntabali yango ntango eza moto, eza moto mosusu. Donc soki asali yo eloko, il faut orépliquer mbala. Nani asali moninga eloko? Bango to babandaki ti, parce que bango to babandaki otia komba Karine. Karine Mokonzi avanda na kimia kaka, bango na feti wana baofinga Karine. Donc bino boki na bino feti na bino. Bango bafingi ntango bamoni video eleki, avant basala soirée ya lobi. Amiral. Procédure. Ezalaki déjà na video depuis civil. Nga azalaki na ndo otala yango ntango Grâce babengisi babourgmestre, baye makambo to. Donc naomona ndenge baofinga Karine. Donc bango nde moto baki koprovoquer biso. Karine avandaki na ye, Karine avandi na osala makambo na ye, azaza nango. Donc événement eza nango mpe non événement, eza eloko moko te, kaka bato tuka ifo baloba. Événement ekangi YouTube mabe, bachaîne tout. Fenek, tolobaka image ka ya Grâce te mo mariage. Non événement, eza nango kaka simple fête moko boye. Babengisi mwa 4 2 personnes, bakutani, bafestoyer. Donc disons nakoloba te ke o nga na obenga eza non événement. Événement ekangi YouTube mabe yango. Karine alingi abuka événement, baninga acréer ka situation mpona makambo na etelema. Yebi événement esalama na bakongo oyo bato balobela yango pendant des années. Oyo eza nango eloko moko ya vite fait, ekozonga te na mopepe, ya lokola molinga molinga likaya. Donc ekende nango kaka boye. Nga apesi yo une semaine, totala so balobela yango. En plus eya na actualité moko ebima mikolo, ekunda yango na 2 jours. Actualité soni ezobima mikolo, bozopréparer su nini, Fenek? Dans 2 jours eya na actualité moko boye ebima, eboma moko affaire wana. Donc tolobela yango lisusu te, tolobela yango lelo, lobi et après. Donc eleka nango. Donc eloko ngai bisa bango, bazala na bango bien. Donc fête déjà c'est eleki, mais bango mpe babandaki biso, parce que Karine aza bongo. Karine aleki aye te mona video hey, Grâce mariage wana esimba te, kutu mobali wana nde aza aza mobali nanga te. Bango babandaki nde. Karine sikoyo abandi sikoyo kobimisa bavérité, parce que noko noko nde azalaka bongo, abanda koya na pala. Karine alingi ayaki mpo akotisa dossier. Siko Karine aye otala Karine jo aza 1 mètre 40, Karine aza 1 mètre 55, 1 mètre 75. Pardon, eza love non bolongo. Mobali faut mwa taille élancée, il faut mwa molai, il faut mwa molai mpo Karine a 1 mètre 70, 1 mètre 75, jo aza 1 mètre 40. Donc Karine atala eke esimba te na ndenge ya système, na ndenge ye azalaka, ndenge alingaka, et en plus ndenge bachoix na ye, bago na ye. Tala le type ya question. So totali ya banda okotisa, anda okotisa demande depuis asala 2018. 2018. Donc depuis 2018, Karine Mokonzi akomi poto na 2018. Ntango akomi France, noko abandi okotisa demande, asali une année ya attente. Karine avandisa ye kaka. Donc omoni, Karine so alingi yo, aolinga mokili momba eyebaki nalingi intel ye. Même si olingaka photo to aposte, même si na motu, même si na dikosha aposte yo. Donc Karine atika koposte jo wana te, me batambanda otambola na ye. Alia balar, alia balar bon. Yo noko otambola na mwasi mwasi, il faut dépenser. Ande koya Karine, eloko nini nakosala epano te, okasala kozwa heureuse te. Soki oza epa na ngai, obulenga naza nani ampiakiere te na noko moko boye nabundaka ya. En plus naza mwasi na nga, toza na divorce. Bon, bazalaka na divorce, bazalaka matata na basi. Karine abi te, nga alingaka mibali ya bato te. Soki totala la plupart mibali to Karine abima na bango, bango tu bayaka mpena ke mwasi aya te, mwasi azalaka te. Bayaka mpena bagarçon moko sel nde balobaka oye mpena yo moko ozalaka na mutu te. Donc Karine abise nga mpena, donc mibali ya bato mpena mwa mpasi mpo nalinga. Feneng, tozala mpena bato, tozala banoko na ndenge ya réalité ya vie. Nde otali situation eleki, fête ya moninga Grâce Temo na eloko Karine asali, image oyo eke mpona Karine, parce que nayebi ke lelo ti lundi ya des émissions ezosalama mpona situation oyo. Tu penses quelle lecture ozosala na Karine na ndenge akomokila makambo moi te kocréer su moto? Mais en réalité, Karine Mokonzi na Grâce Temo bana problème te, non. Karine Mokonzi natala même émission mpena ke oui, Karine oyo bamaki jo kuta alaka joni moko andolelela ye, esali normal eloko. Non, Karine Mokonzi na Grâce Temo namiti bana problème te. Grâce Temo aza mwana Karine. Donc Karine Mokonzi kutu faut azwa nde part, faut apesa ata 30. Si Karine faut ata 30 ya mbongo wana libala. Donc parce que Grâce Temo alia na ndako ya Karine, asokola na ndako ya Karine, ta mai te, nyonso wana ekeka pamba boye. Nde tolobaka ke baparent bazalaka, soki babalisi mwana, bamo raisonner. Ngai natangisaki ye, ande koyepa na ngai, asengaki mwa minerval. Tolongama moke wana, tobakisa. Mais bango sikoyo bapesi Karine te. Omona ke baciba mpe koya. Tika boye kofene. Oh. Karine mpe akoloba mpe mabe. Pouvoir te quand même. Oh. Karine ana mwa dire, aloba na libala wana, akoloba mpe eloko mo mabe. Tant que ki aloba mama? Akoloba mabe étant que mama, étant qu'une mère. Oh. Karine Mokonzi, Grâce Temo aza mwana na ye, adoptaki ye na kati ya palais, parce que ntango bandomona, ntango ovaa na mwana moko boye, ovaa na palais, abela, asala tu, yo moto ozwa en charge. Combien de maladi Grâce Temo abela na ndako ya Karine? Tika boye ko, Grâce Temo abela na ye te, to baka na Karine. Oyo tinda avandaka so des années, so 3 ans ndako ya Karine wana, abelaka te. Soki 2 ans, Grâce Temo nda yango abela na ndako ya Karine. Karine asalisi opération ya appendicite oyo bato tu bayebi. Mama Grâce Temo ayebi Karine, akongola bambona bapoto mpo asalisa Grâce opération na balare na ye. Ana mwa dio mpona libala wana. So mpena lelo oyo, bon, ngai étant que mama ya Grâce Temo oyo, po boye mabe mpe kokoma, mais akosala yango te. Voilà, mesdames et messieurs, restez toujours connectés sur votre chaîne Congo Victoria. Nous sommes là toujours avec Fenek Mokonzi. Fenek Mokonzi, on a eu des informations par rapport à frère na biso wana balobi que oui, azala azaku tout marié abala na Pointe Noire. Aye sukin aye kobala Grâce Temo, mais asala abaje o a changer changer abasi. Mobali ya bato, ntango nalobaki na début ke Karine Mokonzi abaki akobala mobali, akobala mobali ya bato te, bakobalana te, parce que yalinga eloko wana te. Mais ya accepté, mais lokola accepté et après lelo feti lobi kokota pale, makambo eza ebele na libala, makambo eza ebele, donc makambo eza ebele boye comme na pale ma problème. Yango nayebi so amiral, ebele baobala ebele ebele ebele, 5 ans napesi bango kaka ba 5 ans plus tard, badivorce esalama ndenge osakana te. Badivorce eza ebele na internet, badivorce pene elandana pena boye, ekutu boye. Ah, toloba. So mpe la fille oyo éléphant asala émission, azobimisa baaudio, bato bazobenga ye, bazoconfirme jo wana aza na mari, babimisi bafoto kutu abota na mwasi na Pointe Noire, ma ye suki na ye bala asalaka kaka baje wana. Mais la fille wana éléphant mpe aconfirme yango, tozokoye comprendre makambo. La Grâce Temo mawa nga mpe nanaokela Grâce Temo mawa, parce que Grâce aza motu moko boye na kotya na ye trop, motu na nga mpe na Grâce Temo mpena motu na nga, parce que nga mo nde Motu ata bo opesa invitation aka motu. Ata te, eza nango le mosusu contre, tala mosusu abosanaki, bato baleki ebele et tout, donc bato mosusu bazobenga ye kuna, bapele anga nazwa invitation. Kutu na message yaka lobi na fête, Grâce Temo akomeli nga: "Fenek." Akomeli nga: "Fenek, oza api? Yaka kaka kokota na message." Mpo natalaki statut na ye na bavérité, mpo twana bami na Facebook, na WhatsApp et tout. Nakoti na statut na ye, ntango natali, namoni video, amoni ke Fenek atali, aye okomela ngai: "Fenek, ye ndeni position na?" Ah, mais ngai aza na place moko te. "Kota kaka, kota kaka, yaka okota." Na bi te, nga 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 na responsable na te, o nakoya feti kaka boye te. Komake oyo akotaki te, tu etu etu etu, batelemisa bakamera ezalaki ebele, nde nayebaki te esimba te, parce que bato tu bayaki api basolola na ye te. Leketio azalaki wana, nayebi te apesaki invitation et tout, bato ebele bazalaki wana et tout. Donc nga na elobi te ke bato tu Grâce abengaki nde oyo aconsidéraka ya na bato mosusu bazalaki wana mpe bayaki na bango kaka tika baya neti babiso. Nga na apporta un plus et pas Grâce, surtout na chaîne na ye. Ayebi mpo na chaîne na ye, bamonétisation banini, aida ye ya trop. Nga mpe mo nayebisaki atia kombo ya Temo officiel. Yalinga atia kombo mosusu na chaîne, ngai te: "Grâce, faut tia kombo na yo na chaîne mpo bato batala. Koluka kombo mosusu te, tiaka kombo na yo." Donc nga mpe na en réalité na nga na sunga ye ya trop, naokeleka mawa. Na ndenge nini? Ezala clair, Fenek, oyokeli mawa na sens nini? Ndenge sikoyo makambo ekomi ke ojo wana kutu azalaki ya moto intel, azalaki kutu boye, mwana bato vraiment première fois bala ana expérience wana te. Nano kutu asala ata libala moko boye to badivorce kutu atake o akotaka libala. Qu'une expérience, voilà. Nayebi te so Grâce akota libala avant ya internet. Ayekola ta. Te, la mosusu yana bato mosusu akotaka libala, ayebi mwa makambo ndenge nini ezalaka, mwa réalité ndenge nini bavanda na babokilo eto. Siko Grâce Temo nde aza bongo. Nayebi te soki avant ya internet akota libala. Mais nga moko nayebi ke ndenge tobandi na internet ti ndenge akomi lelo oyo, natika yoka te Grâce azalaki na libala moko boye, soki akendaki kokota na ndako ya jo moko bavandaka na ye te. Naobanga sikoyo makambo wana tu, est-ce que akozala akosupporter bacharge wana tu? Est-ce Fenek, lecture oyo nini okosala par rapport à Grâce Tembo? Na remarqué bato ebele baefete wana baza bato mpe bando wana se Grâce Tembo agardani problème na motema te, aza ne motema ya monene, abengisi na bato oyo basolana te, bapesi invitation, bayebi bafete. Invitation eye ya bato mosusu baye na bayaki bamission. Mission sundeni? Bato ebele yango ngai emoni, amiral, soki place moko boye, fo oyebaka ke te nana ma molangi na ngai, fo nasimba yango. Fête ya Grâce Temo eza place Mission mpe bato mosusu bakokufa pour fête wana. Poison et poison na poison. Fête wana, donc nyonso ezalaki wana na masanga na biloko, poison na poison. Zalaka na Nzambe mpo ozala mvi nde baza bongo na fête wana. 3 mois plus tard, bogarde mission. Tomoni bakeni mpe na bazalaki wana. Togarde mission oyo na basika 5 mois. 5 mois plus tard, émission oyo toenregistre yango lelo le 7, lelo le 7, hein? Lelo le 7 août 2021. Heure de Kinshasa, 15 heures. Kinshasa, nasala na Congo Victoria. Tozongisaka un jour, 5 mois plus tard, tomona bajournaliste ebele bakokufa. Tika boye okofenek, tika boye, tika boye. Si bapoisonnaki ye, azwaki poison e boye. Toza toza eya place moko boye ndenge nalobaki, barèglement de compte ya kosalama. Moto mosusu aye mpena na mission na déjà yanga, déjà eza mpena boye, naozelaka soki ameki kaka kotelema, azwi yango, adodi na biloko kaka. So ameki, nasali kaka lokola naozwa telefone boye, nakweyisi. Donc nde naza boye, nga naye kaka, il faut na, parce que tande batia bato na mesa, bazwi motu lokola Lekecu, batie kiti mwana mura. Mpe na Ken Piana. Te, na Ken Piana basololaka te. Omona bazwi motu risque. Ivete Kalombo nde aza bongo. Ivete Kalombo na Grâce te, basololaka te. Ivete na Grâce batikaka jamais kosola, mais ayaki na fête wana. Siko bazwi Ivete Kalombo, batie mesa mwana Fivete Mayamba, basololaka te. Ocomprendre? Donc eza donc nayebi te, nayebi te, nayebi te vraiment. Donc Nzambe kaka. Mosusu mpe ndenge mabe te, basali baréconciliation mpe na l'occasion ya fête ya Grâce Temo. Bato babongisi, bato bangi baproblème, basali baréconciliation. Ezalaka nango, tokosokola na biso na mitema haine ezalaka nango kaka. Nga kopesa na mosusu, apesi yo mbote, amiral Chamala, ndenge nini, mais azalaka na haine na yo, mais apesaka mbote chaque jour, chaque fois. Donc eza nango ya bongo. Mosusu espace affronte po ata aglisse ata mwa plan. Neti nga mpenza namona nanga deya de loin, jamais nakenda nakodie te na noko, tobaya tosomba bachampagne, toliaka et tout. Donc nakozala te ke ok, il faut ka nazala okende, okende ete ni échanger. En plus eza nango non événement, donc c'est ça. Feneka bima baya bayaki wana, otali, omoni babaya mosusu baye wana na balwenge, balati bien te. Te, bavon ataki te, kote bien forme motala ataki. Bazalaki pressé to elaki nini? Feneka akuta be osala liste, abimisa bakoma baya ya tout, balati mabe na fete. Na fete wana, donc namo moto alata ye bien te. Faut voir baveste oyo elatami kuna, ozati moko akodefa veste, banoko neti ya mo akende ntina ngaba, akodefa, akodiminuer veste ntina ngaba. Donc bakoti bafete na bapolo, bat-shirt boye na fete ya salle. Na fete na salle na malili ya climatiseur wana et tout, bato mosusu bani basandale. Donc oyo namoni journaliste na sandale na feti. Donc omonaki yango? Oh, obi ke navandi na yango, bajo bazala na Kini to bazala na wapi, comment boni boye feti ya mariage? Donc il faut voir bilamba oyo elatamaki wana. Bosombaka ta bilamba, bambongo bosala, soki bosala nango mo internet. Ah, en tout cas côté pena biema bango tout, motu moko tata kitoko. Nga monaka leke chunda te bien. Te, ye nde olobi ata bien, biloko mosusu barose mpe mpe mystique. Trop dame couleur nde. Noko olata veste ya rose mpe na leke. Mais couleur nde sikoyo. Rose, bableu eza nango, soki bableu de nuit et tout, olata mpe na rose. Mpe na couleur. Namoni sikoyo Die Merci Mbadinga featuring ye na Valdi, baveste ya pembe pembe yango, bajo oyo bauti morgue. Oh, oyebi ke photo yango wana, le prof fo atia yango, natindi déjà le prof atia yango déjà ndeka toloba boye. Donc faut voir bien Merci Mbadinga oyo lelo akomi journaliste so ya Grâce te, mamo travaille kuna, ye na Valdi balati baveste ya pembe pembe. Siko faut voir bango. Baveste bati ya satin, basatin ya pembe pembe. Donc na bajo oyo bauti okunda ebembe nde bazongi, baye feti mbala moko bien ndenge. Donc, mais comment baya bakolataka boye? Ah te, bobongisa na kote wana. Ken pia na yo mpe. Alata bien, veste bleu de nuit, atie chemise ya pembe, ekota barre mwa noir. Ken ata bien te. Crêpe. Siko bilamba auta nango poto te. Ken mpe na yo mpe, obombaka bilamba ngo, obatelaka po donc bokolaka bien ndenge. En plus, Ken mpe na ketch ne moko batambolaka yango, eswaka ye, alukaka place ya ovanda, so avanda, alongoli yango. Donc yango alateli yango alateli la fête. Elobi ate chaussure, ate crêpe. Atikaki yango, ate crêpe te, crêpe yango mpe swaka ye mpe kaka nyonso ye. Biloko to ya mike tezaka moke. Donc soki alukaka place ya ovanda, donc soki atambola, so nakambo, oh, Keni mpe na biso to bato baza na salle, comment yo olongoli crêpe boye ndenge nini oyo eswa? Donc ye alukaka kaka place. Donc soki atambola, eswa ye déjà, esala epasi. Donc soki azuki occasion ya kiti ya ovanda, omona alongoli crêpe, voilà. Fenek, on va clôturer par rapport au dossier à Grâce Tembo, Karine Mokonzi. Conseil nini okopesa Karine par rapport à réaction na temps oyo, na conseil okopesa Grâce Tembo ndenge abali na oyo nyonso azoyoka, tant que mwasi i Paris jo azala koto, azala koto oyo, conseil okopesa Grâce, conseil opesa Karine na temps nini oyo alobi oyo alobi? Te, mpo na Karine alobaka, Karine ana conseil opesa ye te. Karine a mokolo ya biloko nyonso osala. Mais mpo na Grâce Tembo, nangi napesa ye kaka baconseil. Bolingo, bato olingana mpo le pire et le meilleur. Omondo eza boye, Grâce Tembo asali baventure te, eza abali mpo na vie. Eza te ke obali ya film, obalaka lisusu te. Donc po abala, soit divorce eza molai. Po abala esenga divorce, donc procédure. Donc nde aza na aza ya panzu na minute oyo. Donc na minute oyo akomi Grâce Tembo panzu. Donc mpo abalaka lisusu, senga so jo fa kufa, soit jo wana basala divorce mpo azwa mobali mosusu. Donc tobalaka mpo na vie. Donc asupporter na ye. Toyebi ke na libala mambo ebele ezalaka, basemeki, banani, banda oyo otala yo, azala motema kibomama ye, bandeni ya ovanda na bato, bacamarade ya mobali na ye. Donc et puis conseil na opesa ye ya suka, atika internet. Babaki otika mpenza. Donc atika internet. Omoni lelo tolobeli Grâce Tembo mpo aza nano internet. Omoni so betini kaka, so betini kaka, ata inani alekaka nete moto alobela ye, mais azalaka na chaîne na ye, Tembo officiel, bato mosusu baotravaille na bango et tout. Donc yo kuna, yo mpena mambo internet neti nga, amekaka tata ata photo apamba, atiaka su te. Donc ye mpenza azala bien libanda internet, alongola mpe jo wana mpe azala mpe na internet, mpo so jo wana mpe akoti internet, akosambwa. Soki kaka ekomi kaka ba voice ya nani ya brillant, soki panzo moto intel intel ebwakama na internet. Donc bazala mikolo, bazala sage bango tout. Donc ainsi va la vie. Donc c'est ça quoi. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre. Nous sommes en direct sur Congo Victoria Télévision. Là, Stéphane Mokonzi, on va chuter avec lui par rapport à de s'affaire. Juste un conseil un peu ajouter aux affaires na biso, nerfs à la race solide, parce que ça fait mal qu'au monde au balakara même jour ozoka dia basango ezokoya ke oui, ke jo obali wana, soit disant azalaki na moto moko mpe oyebi, ça fait pas bien. Mais restez toujours calme ekoleka nango, ozalaka na nerf solide. Fenek va avec vous par rapport au dossier Ferre Gola, l'artiste Ferre Gola. Guinée tombé, croisement le roi de la forêt, babi Ferre Gola bête, le roi de la forêt. Tu as eu le temps ya kotala image ya Ferre Gola? Tu as eu le temps ya kotala image ya le roi de la forêt? Te, wana mpena vérité na koloba, natali te, nazwi temps otala bavideo te. Mais eza nango, est ce que babete jour moko? Ah, bango to bazalaki na même nini, na même podium et tout. Ouais, si si. Ah, siko te, bato siko baloba nini? Ferre abeti de la forêt. Abeti na nini? Amataki chaîne nyonso so atie boye, public ezoyemba. Oh, le même public bazalaki wana, bango mpe bazalaki pa Ferre Gola. Sikoyo ya Ferre Gola nzembo? Réaction ya public nde. Non, non, ya le roi de la forêt mpe elekaki très bien. Ya le roi de la forêt mpe elekaki na sur ya were, elekaki bien. Nazwi nde temps tala te, mais namonaki na bafoto, namoni bafoto na page na groupe moko tozalaka na bamaître ninja biso toto. Namoni bafoto ya Guinée ndenge nini elekaki. Donc eza te ke o ekamusinga moto, parce que nayebi te, balobaka moto aganye moto par rapport à quoi? Par rapport ya réaction ya public, ambiance. Nga nayebi na musique moko mpe ezalaka mingimingi, tolobela na musique ezalaka mpona kaka plein. Tolobelaka soki etondaki, bayaki mpona bango to telema, bayaki mpona bango to concert eleki na bien, mais eza kaka ke likambo ya communication na mosusu, banzembo mosusu ya Wera, bato wana mpena bamaîtrise mpena makasi te, parce que ça fait longtemps Werrason abimisaka mpena baalbum te. Toloba kaka erumeli, à part oyo tosuka, tozala nini, oyo suko Formidable erumeli. Banzembo mpe orchestre, bamusicien mpe batravaille mpena te. Bamusicien mpe et tout, donc bana balongwe na Ferre mpena atozala na mwa na promotion, mwa mikolo toleka mwa video na ye. Chemise. Et tout et tout et tout et tout et tout et tout, mingi mingi mpe banzembo mpe toyoka yango mpe mingi so baclip eyebima. Promotion elekaka, promotion to ezala ya video. Soki eleka trop nde bato bakoyebaki ate jo abeta. Toyokaka te na trace, jamais moto alobaka o nzembo awere emi premier na trace, mais audio ezalaka te, ezalaka kaka toujours video ya na trace nde moto ya liboso. Donc nde totiaka video na trace, yango nde epanza na monde entier et tout. Yana mosusu batalaki talaki mpena banzembo ya Ferre te, ya Wera te, parce que soki totali na album neti obima suko, soki tobi baclip oyo Wera abimisi ata la moitié ya album wana te. Baclip na Wera abimisi eza pene ebele te. Biso na Congo wana nde toata mpena ya kotala na koyoka baaudio et tout. Libanda balingaka plus video, mais Ferre bavideo na eleki mwa trop pena, surtout na batrace wana. Esali biso bien, mais même si Ferre ou soit Werrason oyo aganye, oyo aganye te, bango tu bacongolais batomboli drapeau ya RDC. Des Congolais bajouaki na, donc esali biso bien mpo batomboli mpena drapeau ya RDC. Donc c'est ça. Merci beaucoup, Fanny Mokondo, va avec vous. Koffi Olomide, concert New Arena, boycotté encore. Tomoni, oui, Tomoni, bakombata, babi Koffi akobeta lisusu te. Frère na biso oyo Bokechu abimi na bato baye boso New Arena, batie baso, babi Koffi Olomide akobeta, billet vente etekama te. Un mot par rapport à ça, Koffi assuré bato production saleli qui comme ça. Oh, mais yo ngo papa na siko ti siko jona okala te mpena te. Azo continuer toujours pour l'instant côté internet. Te ya toro bazongisa mbala mwa mbandaka, bazoli mpena avion banda mpena France so Belgique wana, eye mpena okita ti na Bwende. Mais pourquoi donc yo oyokaka te? Donc ye azala na eloko mosusu akosala te, mosala na ye kaka kotelemela nani abeta, nani abeta te. Non, Boketu premier, tika okota mama Koffi Olomide. Tona mposa musique ezonga, batika musique ezonga. Donc lokwa date wana nandimi te vie na osenga mpe na vie areporte date te, akende, akende ya kobeta. Fally abetaki, akobeta cette fois-ci. Boketu wana bakokanga ye mpenza le jour wana akobetama. Donc bakokanga ye mbango, bazonso ebwende. Koffi Olomide akobeta na U Arena ya eza Accor Arena, ya Koffi eza Accor Arena, na Accor Arena. Donc akobeta. Biso bamélomane, biso mpena, donc bato olinga Koffi Olomide, tonga musique congolaise, toza wana na nsima ya Koffi Olomide. Concert wana, donc toza na poso eza na septembre, novembre, novembre, wera nde septembre. Donc akobeta, moto ya liboso abeta, le roi de la forêt, na septembre, après Koffi Olomide. Donc baconcert wana, donc osengana bato tout, bacongolais tout, badiaspora tout, bozala bino mitema kokita, bozala mitema kokita, bosomba babillet na bino. Concert ekozala, ekozala. Donc makambo tout, parce que vieux Josa na oyo ifaki abeta na ye te, so abeti to abeti te, mais il faut abeta. Vieux Josa akobeta na France wana, bakala te na ye te na abeti te, mposo abeti na ngai mona na internet. Donc ya obeta kala te, yaye kutu eza dans les bons. Donc baconcert ezonga. Maintenant, on va finir avec vous par rapport à Héritier Watanabe. Dernière question. Montona Tembe, production Lubumbashi. Autrement, comment il y a encore instant Côte d'Ivoire? Ozomona mi ange mi de moi ezoévolue ndeni fene par rapport à production Watanabe, bandi pena promotion, ba production Zoya, ben na Lubumbashi, trois productions, instant Côte d'Ivoire. Là, c'est bon, c'est bon pena, c'est bon, non, félicité Héritier Watanabe. Donc baconcert nde yango moto esalaka force ya album, yango elakisaka ke force ya artiste wana aza mpenza na likolo. Aza déjà Côte d'Ivoire, akendaki déjà, naoki déjà Côte d'Ivoire, mais naoki mpe kala te akobeta sur Zénith. Héritier mpe kala te 2021 et 2022 akozala na production na Zénith de Paris. Donc toza na posa boye, surtout mais chanteur te, nayebi te te Héritier mpe na te. Héritier, eloko oyo nga na ndoluka banda kala epe Héritier, yango naomona sikoyo. Donc héritier ya album na liboso wana ya Retirada, aza héritier oyo ngai na ndo olinga te. Retrouver son ami Ange de moi. Sikoyo na yo ozwa sikoyo héritier ya basere ba ya lelo, namoni akoki ya banostalgie. Sikoyo yango sikoyo naomona héritier yango yeyo, héritier yango oyo sikoyo azongi na po na ye oyo toyebaka, héritier banda kala. En tout cas, mais c'est les chanteurs, baencouragement ebele, kende toujours liboso. Mingimingi eloko naosepela, silence, silence oyo Héritier oyo asomi na mikolo te. Attitude, tout ça, vraiment la maturité de l'artiste. Qui fait l'homme, c'est ça, c'est ça qui fait l'homme. Donc lelo Héritier, naza fier, na fier ya kozala na musicien moko lokola Héritier. Lelo oyo atobeta, akende na Lubumbashi, balobi donc plein eleki dans les bons. Côte d'Ivoire, rien à commenter déjà. Na minute aza déjà wana, tozelaka Zénith de Paris, tozelaka Zénith de Paris. En plus, nayebi ke Héritier, bamusiciens baokima ye te parce que bango bana expérience, bakenda déjà, bakenda bazonga, bakenda bazonga. Donc dans les bons, basala lever les rideaux na nini, na Olympia, na Olympia et tout. Donc en tout cas, bah, courage na Héritier. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Ça est fini pour aujourd'hui. Là, c'était un plaisir de recevoir mon confrère Fenek Mokonde. Fenek Mokonde, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Votre mot de la fin, bah, dédicace dans tout chinois parce que aux gens. Ouais, merci à trop. Na tout besoin temps la biso du début à la fin. Fenek Mokonde, on a laissé balimbisa ngai, nalobaka nde vérité, na toujours moi na bino. Donc bozwa toujours na place ya kolimbisa na mitema na bino. Chef Fenek Mokonzi, naza toujours là, nazala toujours na Karine. Nalobaki yango, tokopanzana, toko bacharge ekosila, mais ngai nalobaki nazala toujours na Karine. Preuve ane, bomona nga toujours, toujours penepene ya Toujours fidèle. Toujours fidèle à la baronne. Bambote na nga na mama Ariette FMI, mon vieux Willy, la classe et la différence, le chancelier d'Amsterdam, napesi yo bambote, papa Willy. Bambote na ebele, comité clé de Hollande, bato botalaki biso. Merci no amiral mpona temps na yo. En tout cas, merci na Congo Victoria. Donc, Voilà, mesdames et messieurs, si vous aimez cette émission, dit merci vraiment à notre équipe technique qui travaille toujours au four et au moulin. Merci à vous, Guy Sola, toujours l'excellent travail derrière la caméra. Merci aussi à vous et le prof Moïse qui contrôle vraiment la machine à montage. Merci à tous mes partenaires, mesdames et messieurs, qui me soutiennent de partout. Là, je vois Ronsa Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci aussi à vous, mon vieux Odulon Mampouy à boutique, exemple à suivre Archevêque, le Bobo Zéro Fénéa, Maman Chouchou Natati, la vraie, vraie femme d'affaires depuis Paris. Merci à vous, Malia Belgique. Bon retour à vous à Kinshasa. Suzy Balandor, ma paradis, qui me suit depuis instant précis. Pour finir cette émission, je vois un monsieur très puissant, très humble. Benny Diaz, qui me suit depuis quelque part. Merci beaucoup à vous, un monsieur très puissant, très humble, Benny Yoka Otto Diaz, qui me suit depuis ville. Un monsieur très puissant, Benny Yoka Otto Diaz. On est vraiment ensemble. Les seules agences aux au Congo, au Tinda Biloko, au Koma et Rozonga, c'est monsieur Benny Yoka qui me suit depuis quelque part. On se retrouve à la prochaine numéro, mesdames et messieurs, pour d'autres émissions. Restez connectés sur votre chaîne Congo Victoria et abonnez-vous massivement sur votre chaîne. On se retrouve à la prochaine numéro. Au revoir. Wapi bokozwa amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka, asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, amiral Chabala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin.